Mbote mingi na bino bayebozuli bakuma lamu ya kolanda lisusu na baitando na bino e na tombe bino penza bolandi bolamu pamba te Adam Television ezaisika wapi tobetaka masolo to petaka pe basango na ndenge ya bosolo kasi sango ya lelo yo tokopanza nteke na makambo itali bongo bosangani ya bayi congolais na etuka bongo ya Katanga oyo tata ekolo alongola ki bongo matambe na ye ya bembuka ki na ngambo kuna pa kosangisa bana mboka ko yebisa bango ko lakisa bango bomoko e lelo awanga pa na makambo moko pona ko senga démission ya bato mibale lokola nga naza pe congolais du père de mère naza penza 100% congolais naza pe na makoki ya kopesa bato nyonso ba kolanda nga makanisi ya ko senga démission biso nyonso ya Sama Lukonde na Tony Mwaba toko makuna pona nini na sengi démission ya mbotoko tapena ba makambo mususu ba critique ya ba politicien mususu pamba te lokola tozaka na ba homme d'affaires na isika tozana ba politicien toko makaka kuna kokende to ko bembuka ya tata ekolo na ngambo bongo ya Katanga ezalaki po akolakisa na mokili mobimba ete ayende kakaza na makoki ya koyokisa ba congolais to kosangisa ba congolais alakisi biso ndenge nini Sama Lukonde ayaki po na bakatange na Moïse Katumbi lelo to koloba na bino boye likambo penza esali ete to ndongwana po to sutuka to kangama to panzana to banga liwato engaki ba viole engaki zanga te ko boma to bato engaki bazoka na penza po engaki zala bitumba po bakasanye pe balobaki bakokanga lisusu maboko te pamba te mobeko likonje kopesa congolais nyonso ndingisa mpifo ya kofanda esika oyo ya lingi na kati ya Congo soki biso ba congolais to kimaki nzaya na epoka Kabila po ete tokelia na Congo Brazzaville saso atikaki biso po anita bomi biso tilelo bandeko biso baza kuna kasi boni kaka na baituka na biso kaka na mabei na biso bandeko bafanda na mboka na bango lokola ba politicien o bazalaka ba homme d'affaires bazala bosenga ya ba bien na bango o Félix ayo zangisa bango ndenge nini ya koyiba pamba te Katanga ezalaki deja ya kokabana bapaya Kabila tekaki yango na ba sud-africain tekaki yango na ba indien tekaki yango na ba pakistanais donc bato nyonso o bazaka na ba bien na bango na Katanga nde batelemi babimisi mbongo na bango kolokota ba voyou koyebisa bango ete babenga na bakasayen nyonso na ebima lokola ko saboter pouvoir oyo lokola muluba ndazo kamba po Congo eza ba luba nyonso te Congo eza ba congolais mais ezaka ka tribu moko o bokoki ko sala ko zangisa ngo kimia te nyangwana tozo yebisa eloko na ko yebisa na bandeko nyonso bamona eloko nini Sama Lukonde alakisi biso na suka a kala nyonso to bandaki ko ganga awa kolakisa bino mabe Sama Lukonde ndenge nini ya pesa bato mbongo bafinga Antoine Chombo Tshisekedi ndakisa Pierrot Loire ye muta futele ko tuna biye pona kokoma kuna atala lisusu ndenge nini ekoleka po ete lobi azonga na television afinga Antoine Chombo Tshisekedi ye muta pesa bango mbongo kasi ami baleza nini ya pasi basangisi ndeko Sama Lukonde loko aza moto ya ngambo kuna ndeko afandi nanu tangu bandeko bazoko ndongwana mama oyo soki mwasi wa utaki soki Zambi po yazaka kutata na Lubumbashi te na Lubumbashi mingi bato bakenda ko bomba na soko so umeli osali 10 ans 20 ans oyebi Kiswahili oyebi yango pe malamu komi onga na komi nani na nazalaka nani ba uta baza ebele ba uta wana ba eko influencer bana mboka pona kokabona entre biso na biso pona nini lokoso ya mbongo ndeko Sama Lukonde alakisi biso ndenge nini yaza Katange akokika akobunda pona tribu moko pona Congo te pamba te abosani aza mokambi to azali mokonzi aza ministre ya république ministre ya Yambo premier ministre ya république aza ministre ya province ya Katanga te aza ministre ya république na yo eza na mwa kokoso bato na ba koyoka na te yo tata ndako lobi te bana oyo okoteli ba otiki kuna ozoti ya kimia to ndenge nini bandeko bakoti po bakende ko sala déclaration pona ko kotisa to ko sangisa baimbo kanyonso bandeko Sama Lukonde bakei basali discours moko na Sama Lukonde na kati basali Sama Lukonde kaka toloba basali discours moko ya kolakisa to ya koyebisa bapaya nyonso bazana Lubumbashi bayeba ke soki ovandaka na Lubumbashi te oyeba ke oza mupaya oyeba ko respecter to ko miemia ba coutume na bango balingaka boite bakozana besika mosusu te po déjà ki abula banda déjà ko katela bango bisika nini oyo bandeko bakotambola
tambola bandeko o bakumbaka tukutuku bakonyokwa mana makambo tali pe tukutuku mingi soki bakangi baoki aza moluba bakonyokola eti po ezaki déjà mo eloko na bango moko babandai déjà koluka ndenge nini ya kobimisa yango ndeko Sama Lukonde asuki wana te ayebi ke déclaration bazosala eza déclaration moko ya kolakisa biso ke baza kaka na kanda bapaya baya na kati ya Katanga te bapaya yango baza ba français te bapaya yango baza ba congolais baza ba rwandais te mais batondi na ba rwandais balinga ko dénoncer bango te kaka bandeko oyo bango propre ndeko Sama Lukonde na suka déclaration na bango bandeko ne bazo sengela yeke tolingi atikala kaka place oyo aza wana bango bandeko ne bayebite ke ndeko Sama Lukonde azoko kosa musala te azoko kakoloba tata discours ya ye moko azoko kokoma discours ya malonga te ndeko Sama Lukonde kokoma discours lokwa ya bana maternelle neti azo sepelisa mama moko bo mama zo yeba ke mwana ngasi abani maternelle ayebi makambo ndambo mais Sama Lukonde oyebi eloko te et puis Sonia modèle oyo lakisi na monde ke premier ministre moko oyaki pona bakor yango wana likambo ya bakor oyo Antoine Tshilombo Tshisekedi musala ozwi makasi lelo oyo otiki nanu bakor ya Nairobi pona koyeba clair kokota na kati ya nzungu ba rebelle ndenge nini lamba maka oyeba bautaka wapi pe bazaleka banani okati nanu kuna po ete okende kokata likambo ya Katanga pona nini ozana bato o bakoki kosala musala elongo na yo te suite ya bakor oyo lelo ndeko Sama Lukonde azosalela na ye mboka te azosala pona bakor tokeli susu na makambo oyo etali gratuité oyo eza pumo ya République Mobimba ezala bana ebele so botamboli na nzela bana batambolaka mpona koteka bamai bana moko ya mike esalaka pasi obuna mwana moko ya 5 ans 7 ans azoteka mai retourne bo mama aza na mbongo ya kelasi te kasi bana wana bazwaki ngolo ya kotanga mvula mibale mvula misato fo gratuité kokisa 3 ans mibale penze sili penza bana batangi malonga batangi bien bao bayebaki atate ndenge a ezalaka bayekoli yango kasi 3e année oyo nde bana wana babatangaka nanu te bakomi na 3e année oyo ndeko Tony Mwaba akoki eloko te azaki makasi kaka ya ko remplacer ba papa wana bakende retraite kasi na suka nango akokai ko s'imposer te le rôle ministre pamba te nesika nyonso l'état zaka likolo moto nyonso mibeko nde pezaka catholique asomba eloko te catholique azaka kosalela biloko ya l'état boni catholique akomi likolo ya l'état catholique eza église eza parti politique te eza ya l'état te soki na tango ya Yesu bayebaki te ya nzambe ya kaisala siko boni lelo oyo ndeko Tony Mwaba azokoka kosimba eloko oyo eza pour chef de l'état te pamba te na kati ya makambo nyonso oyo tata Antoine Tshilombo Tshisekedi akosala penza mayele na ye po motema na ye mingi efandaki na makambo etali gratuité oyo efandi bamvula ebele ezalaka nango na mibeko likondi kasi Kabila penza ezalaki na susi ya kosalela yango te po ntina na ye kuna ezalaki nango te lokola ntina ya Antoine Tshilombo Tshisekedi ezalaki bana babola batanga lelo Tony Mwaba yokani te na baenseignant apesaki bango nano ndingisa ete lokola bosali ba grève mingi bozo déclarer mbongo za mokie apesi bango nanu déjà ndingisa ko yiba baboti mwa ndambo ya mbongo bozwaka ndambo ya mbongo po ete bobakisa likolo ndambo ya mbongo 50,000 te 100,000 te mais $300 600,000 francs apesi bango nanu ndingisa wana ezaki 7e na 8e apesi bango bazwa na bana bakomi na bango futa minerval kutu koleka na oya liboso wana na ileko Tony Mwaba ya mibale lisusu tokomi na suka tokomi presque na suka na ya mvula po ete kelasi esila bandeko na biso catholique batelemi likolo ya ndeko Tony Mwaba balobi ete bana ya primaire bafuta minerval $100 baopesa na ba numéro ya compte bancaire lokwa matata ponyo alakisa bango ndenge nini bayibaka mbongo ya leta na banque bandeko basi bapesi ba numéro boti bafuta sikonga na lezo mituna soki esika ya leta ezali wapi ndeko Tony Mwaba yozo représenter leta na makambo etali EPST tangu bakofinga chef de leta bakofinga yote bakofinga ndeye kasi yo batio ne bonga wana na ebite osozenga lisusu Tshisekedi ya susu abotola kiti no lokola botoli ndeko Sama Lukonde kutu na mboka na yako kyo sali loko te aya ko botola osu ngwende ona po tata na makambo etali kela sito likamunini lelo yo leta zo futa bata catholique
ba parents peto ba boti bazo futa bata catholique ba ko futa bango na mbala mibale yo fandi okangi munoko oza na stratégie moko te po départ na yo moko ezaki déjà mabe oyaki na stratégie nini te ya ko fandi sa po ete o meka ko longa makambo etali kelasi yango nga nazo senga démission na yo o démissionner okoki gratuité te mais c'est Tony moi ba démissionner bo lukaka to bano ganga 10-20 personnes te bo démissionner ka ba komona bino zo sala mabe zo sala salité na monoko. Donc quand on a catholique t'es pas matin yo opesi bango ningisa wana po bango baza bato moko baza ba politicien moko baza ba flatteur nga na benga bango lisusu ba pasteur te et puis bazo si sanga posa ya rozela pape soki pape aye bisa biso nini to rozela nini est-ce que important c'est to rozela soki bato oyo ya catholique nyonso bolimbisanga na ndenga mabete soki ba sango o ba représentaka pape wana bazo sala biso biloko aboye ezo sala biso passe ezo pesa biso te posa to zela pape akoyela biso solution moko pamba te tozaka na bato o balakisa biso boboto bolingo lelo pe to moni na sa na zambala na bango eza nde bondoki pamba te mote ya mabe remplacer na kati wana ya bolingo oyo biso toyebela bandeko ezaka boboto kala ba wande ko pesa kutu bambote wana amoni ka moto samba na catholique apesi ye boboto bolinde kotoki bolingo o bango balobaka wana kasi na miso boye to moni yango te e bimisi ko na mposa ete ko lakisa biso lokwa nini ba catholique balingaka politique ya mbongo makasi pona nini tozo ba susu boye tozo ndongana na makambo etali ko kabwana ya ba congolais entre biso na biso bolingo pamba te culture oyo baye kolisa biso te na bakelasi e bakelasi yango oyo bandeko catholique bazo bunda na bango moko basala ba recherche pour ko changer ata programme ya éducation scolaire basala rango te bango bazinga kaka chaque année abakisi mbongo chaque année abakisi mbongo bozaka na ba proposition te ya kotika na ba ministère ezalaka te lelo yo tozotanga kaka na ba programme oyo biso ndo ngane na zawe na botami na kuti programme wana ti na komi bona sisi kelasi na tiki programme wana mutu ta zo raisonner pona ko bongola programme ya sika bolingi ka kolanda bato libanda balobi kelasi libanda eza ofele kasi kende otala bango eza pasi kasi eza likolo makasi kasi kende kotala bango ndenge nini bango batangisaka bana bango na ba programme nini biso tolingi kaka kolanda bato kasi pona koyiba toza penza bato ya yambo ya koyiba na bolingo o to koloba kaka na kati ya cadre bolingo eza kaka te bandeko ya catholique basengaka biso bambongo to basalaka eloko nini kasi ngana bandeko zela part munene oyo ya bango nayebi te koya ya pape wana eza po elongola pe azokite na Lubumbashi po akabola lisusu ba congolais po asangisa bango nayebi te soki tomituna so tokozela nini na sima ya ba catholique balakisi biso ke bango ndi baza ba politicien minene lelo tozobeta lisolo ya makambo etali kundongwana tokobomana na ituka kuna ya Katanga kasi tozana bato bazana ba paroisse chaque quartier oyo bakoki kosala séminaire moko ya pendant 1 mois pona kokotisa bato bolingo na kati ya mituna bango bokabwanye sila soki biso lelo toko futa ba transport toko futa ba billet toko sasa mikanda tokende kofanda na France po anite ba français ba bengani biso kasi lelo yo mandeko na biso ya catholique bazolakisa biso kaka bango balingaka ba consensus makasi tosalaki dialogue na bango tosali dialogue na bango bango balobi bakende ya kodio te bango bazana katikati basalisa dialogue basalisi dialogue Kabila mene bango ti na suka bakosi biso bakopesa plan B na bango ti lelo wana ka lokuta ba catholique lelo yo bakomi kosenga consensus ole basangisa nanu ba congolais eloko munene linga esala makasi parce que oyo lokwa eraté bandeko bamona ngo lokwa liseki elinga esala makutu koleka na ba série ya Kengo pamba te Kengo pe aza moto oyo atindaka nolobaka Kengo ngani kutu ya batute papa Kengo okotanga makasi kobengana to koboma ya ba congolais oyo tour oyo elinga keleka ya liboso ya papa Kyungu wa kumwanza elinga koleka makasi oyo elinga kezana ba viol elinga ezala penza mabe makasi nkolo za bolingo pouvoir oyo euti na nkolo oyo afati na olo bana kumisaka fatite ngana lingaka ayeba posa pasi ya ba congolais po ba congolais ba pese confiance soki aza président c'est parce que nkolo ye moko sepeli facha za la président po aleki nkolo na makasi te
Et puis kolonde asala ki fachana pas za muluba. Et puis kolonde abona abota biso nyonso bikolo nyonso yo ya pona rateke za muluba mungala batu nyonso baza bana naye. Eleko oyo ezaki eleko moko makasi to bitumba ezaki bitumba makasi ezingaki ozala ba église ya solo. Lokola kolo za bolingo alakisi biso na polele ke batu bokanisaka baza ba pasteur botala sikoyo bizaleli na bango. Lelo onesika bandeko na biso ya catholique basunga leta po ete bana oyo bazanga makoki ya kotanga elongo na leta na église basanga na po ete bana na batanga kelasi le contraire bango bazobundisa leta po alongola gratuité babakisa misolo ebele bazwa lolenge moko na esika tozozela bandeko na biso ya catholique basangisa bato mpona koteya bango bolingo oyo balobaka boboto bolingo wana tolingaka bango na nzambala ntango basengaka ngo tona bosenga basinga ngo kasi bandeko bazotala mingi balobi kuna etali bango tata bato bakufi bakufa na bango na Lubumbashi bango bazawa kasi bango mingi etali bango eza dialogue wana nde esika bango bazwaka ba pourcentage na bango dialogue wana nde esika bango batindaka pe ya bango bato dialogue wana nde esika bango bangindaka babosani ke dialogue tosalaki esenko bango ntango basalaki yango tozelaki eloko malonga te esalaki epe eloko te ebimisela biso ka baministre moko ya balisanga bonganga amesani kobima na dialogue akomi siko kosenga dialogue mpo ayebi place oyo yabimelaka donc ezopesa bapoliticien mutu makasi ya kosala mabela suka nango bacréer trouble désordre bala bacrise ezali baya na dialogue bakabola lisusu sikoyo bato ya bongo tokofanda toraisonne tolobi ke toza na église pembeni au milieu du village tobengi yango société civile wana société rebelle toza société civile toke lisusu na makambo oyo etali matata ponyo pa komi na parti politique asali apesi baposition na ndenge nini asali baréalisation ya ntango azalaki na pouvoir asalaki Congo Airways mais atangi te ntango azalaki na pouvoir biloko nini ye na Kabila babomaki atangi te ntango azalaki na pouvoir bato nini oyo bango basalaki mabe atangi te na Kabila ntango azalaki na pouvoir eloko nini bango basali Congo katanga mobima on etekami na Moïse Katumbi etekami na Matata Ponyo etekami na Kabila nani ndeko Matata Ponyo ameki otanga ngo te kasi otanga eloko ya Sony ya Congo Airways ya avion kuto ekei epa ya bato misusu eketika la kuna ekufi et puis na kati yana tango ezokufa wana na kati wana 20% kaka ezalaka l'état congolais nyonso wana ezaki ya famille Kabili tolobaka kaka Olive na nante bapire bato ya Kabila nyonso na kati ya Congo Airways bazalaki na kati yango Matata Ponyo kotia na market na ye mpona koyebisa biso ntango azalaki premier ministre bino nini na réaliser et puis ya pasi lisusu oyo ekopesa biso ya kokotela biso babanke oyo yaki mpona koboma to koyiba bakongolais alongoli système oyo bato babandaki koyiba na maboko epuis ye moko akei koyiba na bamachine kuna et merci na gouvernement oyo to na pouvoir ya Antoine Tshilombo Tshisekedi togangai kaka awa na Edem Télévision toboyi basambla toboyi continuité Kabili oyo bozofutela nango batu $1 na 1800 $1 na 1500 libanda eza ndenge mosusu kasi ekomi normal $1 kande biso tosalelaka libanda l'état pe akosalela yango bravo bauti na ba 100 et quelques bakomi na ba 200 en tout cas tobeti maboko évolution eza makasi ndeko Matata Ponyo ntango azosala babila na ye patalaka place oyo atikaki baninga na place oyo tokomaki et puis ndeko Matata Ponyo ntango azosala babila na azoka soni te ya Bukanga Lonzo ndenge nini ya pia yiba e bamashine ya sika kutu bamoteur nango alongola atika bepava pamba etikala na Bukanga Lonzo e asali nanu compte rendu wana te siko aye kokosa biso biloko soni HJ eza ya moninga na bango basala staff na bango na Congo staff ya Matata Ponyo na Kabila na Congo HG eza Kabila moninga Kabila abomi mama yemo bakrele biso cinquantenaire apesi yango endie moko boya gérer yango et lelo Matata Ponyo zongi pour ça la partie politique et ya koyebisa bilengi wana nini ndenge nini ya koyiba ya kopiller entreprise congolais soki azui ba bilengi moko misato minei afandisa bango yebisa bango parcours na ye akobeta parcours ngo ndenge nini ke ya yiba ka mbongo moko boye na kombo ya ba congolais aketonga ngo université Matata Ponyo yoleza la ya ba congolais kasa chango na kombo na ye wana tanga kosala parti politique na ye na kata matinée politique azopesa baninga cours nini ya koyiba
et biloko boye ministre intérieur faut vous la rappeler makasi ya kondima ya autoriser ba parti politique eza très dangereux na venir à bana eza kitoko te muto aza na venir à bien te aza na réputation à bien te aza na ba dossier na justice okoki kopesa permission à la parti politique te ndeko nanga donc biloko mosusu tomeka kobongisa bandeko na biso ya assemblée nationale namoni boye pe na moi mulunge kasi ye na moi retard to banda ozela ngo ne bandeli soki ezaki na ebandeli boye elingaki sunga biso makasi lokwa bokomi deja koyeba ke na kati ya assemblée nationale wana Martin Fayulu azwaka mbongo kasi aya kotia présence te Adolphe Muzito azwaka mbongo leta kasi aya kosala mosala te ye asengaka kaka libanda or kiti ezozela ye na assemblée nationale mpona kopesa mayele na ye ndenge nini Kongo ekoki kokende liboso ndeko Muzito azokritike kaka libanda abosani azalaka combien de mvula na ebonga ya bokambi ya premier ministre asalaka nini ata na province na ye soki na Kisasa osalaki eloko te na province na yo osalaki nini ata ba mwinda oyo Tshisekedi ozolo aza muluba ye mutaye kosala ke ba mwinde pelata na ba prince wana otomonaka ya lokuta wana mais yo tango ye ata ba ekola lokuta ezate na nzela na bino kuna ba rekuto ezate ezaka zamba na zamba et le lot temps ozoblima ozopesa ba leso ya makasi et puis bozolakisa na bana oyo bazoya ke soko oza opposant il faut za motema mabe il faut oyina mboka na yo il faut oyina ba congolais linga ba congolais kaka na intérêt wana nde bino cour bozopesa batu pamba te okolinga congolais na intérêt soki okomi kobenga nde ozobenga wana ozobenga bango babima botambola po Tshisekedi akei koteka mboka na ebite ndeko tango bande ko sala place ozalaki wana tango bosusu mbongo ekangaki yo mais meka okota na Google ote otala banani bateka ngo pe teka mwana ne nini et puis yo tango ozaki premier ministre wana bande ko mituna te pourquoi na est on ezaka kimia lelo yo olingi to solo la to lingi to kota na dialogue pamba te bino esika bino boluka nde yango na bolukaka masolo po ete bo se retrouver population oya ka kotika bino na era passe wana azaka nanu aza abandonné yango tozo senga na ba député ba meka ko sala biso loi o kutu na bosala nkeza ya motuya na loweni makamba bakatange mingi naza na bosenga bande kona biso ba député ba sala biso loi moko ya discrimination et ata soki donc bokoki kopesa biso ba congolais ndingisa te ya kotuna mutu soki aza ekolo nini ba mindela bayo kosa biso awa kolakisa biso ba cousine ba nièce banana mais bango moko toyebaka te bikolo na bango mais bango bayebi bikolo na biso nyonso bayebi baluba bayebi ba Congo mais ya mundele ngani azamu na ebite soki bikolo na bango ezaka ndenge nini toyebi yango te bango babombama basangana so lingo yeba babiloko na bango nde foza la penza ekati basangana balingaka te po e créer division donc bango bayebaki esika baliaka nde awa baliaka na Afrique mingi na Congo soki bakotisi biso système to ezaleli ya koyinana ya koloba ke moto aza moto songolo pakala waza kuna tokoka bona ba espace tokotika nde bango balekaka po ete bazwa o bakoki kozwa babi soki to sangani tokosala mwa bokasi moko po esala ete totombola nkita ekolo po ete totombo mate po soki totombwami Afrique mobimba tokoma mayele makasi envers bango bazaka na eloko te mais ba dépendre bango ba dépendre pas na biso siko to mona ka bango lokwa banzambi po liboso na bande ko seka bande ko Martin Fayulu na bande ko lisanga boganga et lisanga bonga yo na chona par po ozo senga dialogue lobi papa yate basa na dialogue ata pap soki aye pété échanger l'orotin tozana na ba mbongo abalakisi biso ke bango balinga mbongo mingi ke bato soki papa ye peut-être azana ba bloko na ye ko sala ayeko beta tour na ye na bandenge na ye mais tant mususu pe bon ngana éviter na zo mon importance wana te oyo ko sala mo changement wana po bato bazo représenter ba pesi biso po sa wana te ke aya a repesa biso solution ndeko nanga et bandeko oyo bazo ganga balobi bakele bafunda Tshisekedi na communauté internationale bozo beta tolo wana Poutine pamba nyokoli bango na États-Unis oboganga wana anyokoli bango nyonso nani azo Poutine azo yoka nani na kati na bango et bino lokwa boza ba incapable musala na bino kaka pona kozwa ba poste il faut bosala ba dialogue yo moko yebite ko banda wapi il faut ofinga o créer crise pour bosala masolo pour que ozo poste et au fandi au telemi au comme ganga communauté internationale o ye moko incapable ko sisa makamuna ye
Zelensky banda mwanya banda ko bele la France ko to bele les soute pour France comme obanga na ye mais bino bo tele ma place wana bo bele la communauté internationale o wapi o ezaka complicité car na est o to bele la mikolo nyonso awa mais diriger na Kagame bazo diriger Kagame pour être ameka ko tia biso en sécurité awa nde batu bino bozo bele pour opesa biso solution lobi nango ko balukela susu ye ba ko memela biso nini pour to sito comprendre que communauté internationale eza elo côté ezande ko memela biso ba malheur Congolais oya solo akoki ko espérer na mutu libanda te exemple bitumba Ukraine na Russie pesa biso nyonso mayele ya et puis ba Congolais nga nazala bosenga biso nyonso to lamuka po Congo komi na ezaleli to bato ba komi na ezaleli po ete bazwa misolo ebele il faut ba le kanzela politique ezo sala masusu malamu te bato ba komo leksa motema mabe na miso lelo opposition o to mona ki lobby yango te ezalelo opposition lelo o ekoki ko sunga baimboka ta mususu bango bakanisaka soki bazo senga eloko moko pouvoir asala e ko sunga lango Antoine Tshilombo Tshisekedi kasi ba ebite ke population o yatambusaka o etambolelaka ye wana ata mibale ata misato wana bakozana bosenga ta mususu ya mai bakozana bosenga ta mususu ya courant bakozana bosenga ta mususu ata kotanga kelasi oyo pamba te soki to bitozonga na kelasi ya kalande ezalaki lisusu yango catholique asa matisi lisusu ba minerval e komo zonga e komo leka po soki ndeko toni mwa bapesi bango mpifo ya kosenga mwa ndambo ya minerval kasi bango batie $300 lobi tango kelasi ezonga eza su 300 te kokoma 400 ou 350 tozokende na bino wapi et puis lelo okoyebisa biso pap ayate po na yo olobi papa yate poto sangana ata papa ye te ndeko lisanga bonganga et osa biso eloko te po pap soka zaki muto apesaka solution pouvoir ezaka na liloba pour l'information la bato nyonso bazolanda nga banda okanisa catholique eza sous na pouvoir onkolo atika te bazaka nango lisusu te nde ozomona bambongo bakomi kolengalenga bakomi kozwa vertige po nkolo azaka su kati na bango ta longwa oyo komo osala bango eza kento na bolingwa mbongo baza bapoliticien baza lokola ba Antoine Tshilombo Tshisekedi baza lokola donc bakoma bapoliticien kibonkolo ezaka lisusu te po kibonkolo eza motema tozu kibondoki tolatisi o tokobenga ngo eza kibondoki l'état zo futa catholique dans baboti pe ba futa bango bolingi bozwa mbongo po bosala ngo nini bino boteya biso bo signa fidélité ke bokoki ko bala te bokoki ko bota te kasi mbongo bolukaka makasi koleka ba botaka bosaka nango nini nandenga mabete o amonika ya zwe yango asambelaka nazo toucher ba na obimisa nde ezaleli na bango po ete to meka ko bongo na makanisi to kaka pe soni makamususu esaka biso soni musalo monika ngande na koki osana opona silisa kozilaka te babenga yo neti makambo oyo Antoine Tshilombo Tshisekedi kende ko katango ezalaki ye mutakoka ko sala ngote asana ba ministre belé donc ye mutapesi biso alakisi biso ke Congo penza to komaki ne sika moko to kokoma te mais nyonso tozaika na pongi Kabila zipaki biso misu tozoyeba te nini tokokende nini tokosala kasi lelo yo président ka moko wana ke solola pona solution makambo ya este fasola solution makambo etali banzela fasola solution makambo etali boyokani fasola mutu moko kaka moko wana azosala musala premier ministre ayebi kutu te obanda wapi osuka wapi po azosalela na ye bakor et puis non seulement bakor Moïse Katumbi a dirigeaka ye ndenga lingi po Moïse ayebaka bapio na ye o bakolanda etina suka na sepela na Christophe Lutundula a comprendre que mutu oyo azosalela wana mayele wana eza ya ye tango alekaka liboso alekaka na kombo ya population ya peuple ono ya peuple no ya Moïse Katumbi lelo yo nani a signé fidélité tina suka yango tozo senga démission ya Sama Lukonde a démissionné Sama Lukonde démissionné kende koluka poste na Katanga yo loko za Katange olakisi biso za Katange to kanisa ki oza premier ministre ya ba Congolais po tozo luka ba Congolais tozo luka ba tribité toche na poste wana pona ba Congolais démissionné soko sisi o démissionné muninga no mususu alanda yo comme on est Anthony Mwaba alanda yo pe a démissionné a BBC gratuité oya kutaki gratuité c'est salarié 2 ans ya misa 3e année gratuité baby pona ndeko Tony Mwaba
o démissionner bino mi balé bo démissionner to comme na ba ministre moko et ça la rabino soni to tanga ba comme na bino na ba soni boete o ko ka musala te o zela kalo quoi o sali bien te o zela kaka ange kashila ya o ganga po olongwa yo moko tala ka déjà que place ni no échouer et puis o saka na batu te pona olande la misa na bino ndeko toni mwaba tambola na bekol o ka ba mama nde ba olela na ba mama ngo pe na songi sotanga ba mama ba congolais faute na bino te parce que toujours pe saka faute ya ministre culture pamba te azola ki sa batute culture eza nini batuto suki kaka culture eza kaka maboke na musique yango tozo ba culture congolais te congolais ko fanda ndenge nini okoki ko sala nini ministre ya culture longwa na musique longwa na maboke luka eloko moko boye o tirer biso vers yo luka ata bata maboke yana ko salela bango pona histoire moko ya culture congolais to yeba ba culture na biso ba congolais to ko sala nini to ko se comporter ndenge nini to ko sala boni pona ko battre l'école parce que pamba te soki moto a komi na niveau ya ko yeba culture congolais ke biso ba congolais to sala ka boete soki boyo sala boy donc ezo sala ke mutu nyonso atambola na likanisi moko bokuta mi bale misato makanso lande sala ka force yango ba français au monde po oye ba faiblesse na bango ezala ka passe pamba te ba battre la culture na bango biso nde to kenda kolanda pamba te biso ese kufa na ngo to lo bakaka biso ba yebisi biso culture ezaka fo kunda papa wemba fo sombela dans les comédiens cercueil fo sombela donc to koma ko kunda kaka culture na biso esala musala ya ko kunda ba musicien na ya ko na ya ko betsa bango ba concert esili donc yango to lo baka Congo oyo ezaki penza ya kokufa Antoine Tshilombo Tshisekedi azaki na raison. Ezaki akokufa eloko akobomeza te. Partout Congo ezaki akokufa. Lelo ba Congolais bazo se retrouver nulle part c'est parce que bango moko ba miyebi te so bazanani. Baza banani. Na mboka mususu ministre le kwa Sama Lukonde il faut alongwa ka nenga ke ona bozele na aéroport na ba banderole alongwa kende. Et puis toyoki kaka na radio songolo pakala ba beleli ke bazo senga minerval bo to sengi ministre Tony Mwaba akende alongwa akokite. Ndenge nini ye l'état azokokate ko s'imposer likolo ya eloko ya l'état pour l'état yemo ka lobaka soki otongi na eloko ya moto wana eloko wana ezakaka ya moto wana ba catholique batonga likwa mabele ya l'état ndenge ndeke shela lobi soki ba ko tcha gratuité ba futa soki ba ko tcha gratuité ba simba ba bâtiment na biso te ba bâtiment ngo botonga ngo likolo ya nzete ba bâtiment botonga ngo likolo ya nzete botonga ngo likolo ya mabele ya l'état lelo tozana bosenga l'état wana ezonga na bokasi lokwa ba l'état nyonso l'état na biso eza sous makasi te soki balobika eloko boye balengi soki balobe eloko boye babangi baindia bakomosaka na biso te parce que bayebi ke l'état za makasi te pona nini l'état ezaka nini bilo tango mosusu ndeko Tony Mwaba bilo bokanisaka tango totanga kombo ya l'état yo dozana ko représenter l'état bekolo nani azosalela bakatolika bazosalela l'état yo nde mokambi ya makambo etali bitelo mais tango fandi wana bazoleka na makasi musala nini bapesi yo cortège ofele bapesi yo ndako ofele okofutama oza na bagarde nyonso wana ozangi ofandi nango kaka ya ofele musala nango eza te gratuité oyo ezaki poumon oyo ezaki motema chef de l'état yango okoma obebisa lobi baotanga yote olimo na ona scène osi osombi ba mapango nao vi na onde za wana eza sunde ezalaki te ata te na oso na moni obokoza sunde na mona ki omoko yambo te osi o changer l'état sungio makasi sunga l'état ou bien démissionner na moni na koma la suka ya masolo na biso pamba te lelo na yaki kaka pona 2 personnes ba démissionner pona oka bango ba matanga na mutema nangi na bosa na ngobila pasi makasi ya gouvernement ya bakor oyo eza po anini eyo lakisa biso ba homme d'affaires o ba yana politique lokwa bangobila ngobila lelo zo futa ba mama chaque fin du mois zo futa bango po ayebi na 2023 ozwa bango baza ba membre na ekutu toloba pamba te po eza na ba compagnie oyo ezo sala ba 03 wana okokutango eza nango na ba bisaleli te mais otaleli na kati wana ndeko ngobila za wana otaleli olandeli compagnie wana ndeko moko ya ngobila za place wana kasi na kati ya compagnie wana ata brouette eza te
ba cantine kutu ezate za soki mibale bazo sala ba mélange ya ba ciment na ba pau ya pamba entreprise zo sala Kinshasa sans trou ya Kinshasa OVD fandi eza musala zo sala te kala mingte chef de l'état dotaki ba bisaleli na OVD pamba te OVD zaki penza ya kokufa Kabila boma ki OVD lokola yelaka biso système ya ba 10% oye na entreprise ba kasi 10% OVD fandi na ngoza musala sala donc ba fanda na bango lelo tango batomboli OVD zwa OVD pesa soit sengela OVD bisaleli po ete mbola kankita mais tango to zui mutu lokola Gentini Ngobila akomi na bato ebele chaque samedi 10 000 francs na mama moko mbongo ya ville Kinshasa mais kei kotala ndenge ba gens ya hôtel de ville ndenge bazo nyokola bato moto mutu atelemi ya moto te kasi azo kanga ye na mbangu atelemi po alanda ye po na mbongo nyonso ekende na hôtel de ville ekende pa ya moto moko et puis banda Kinshasa sans trou ebandi ou bien banda kini bopeto o ba mama na bazwaka soki $150 soki $200 kende kotala ba longola ka zelo pamba tala siko na ba terrasse o bango ba longola zelo wana etondi ba sachet etondi ba bidon siko bopeto ngo ezaka ba komboli bo ba pesi bango mbongo po baza ba membre ya Ngobila biso no soto komi bato ya Ngobila kisasa we komi ya Ngobila mbongo kongo komi ya Ngobila ato ezelo nini na bandi na kobi na suka na pesi bino matondo mingi